Radio Zoumel 1000 Ezali Radio Oyo Yabino ba peuple Oyo Bozali Koluka Vérité Esika Ezali Yango wana Dolobina Bino ete Bolandaka Radio Zoumel 1000 Poete Radio Zoumel 1000 Ezali Radio Oyo Ezali Kobimisela Bino ba Vérité Oyo Okoki Koyoka Yango Esika Mosusute Kasi Radio Zoumel 1000 Epesi Bino Occasion Poete Oyo kaka nyoso oyo tubombe libino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pende ko mwasi ebongi na bino koyoka katango nyoso Radio Zoumel 1000 pwede. Ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali penza kati na bosolo yango na ndeko koluka mosika te tala Radio Zoumel 1000 ezali pene pene na yo. Yo kaka Radio Zoumel 1000 pwete ezali lokola vitamine B oyo ezali kokota na kati na nzoto na bino pe kopesa bino santé. Radio Zoumel 1000 Radio ya vérité. Radio Zoumel 1000 pour Radio Anezaka Matata. À partir de là, il y a des gens en France, en Belgique, en Allemagne. Monte volcan, qui a moyen bien. Keba. Zoumel 1000 les opères qui s'habillent sur ma camboyo. Soki nga mikono na komi, ebo tu nanga sona komi ndeni. Nga mikono na komi soko sakai na nga kaka. Na bengi ka Zoumel 1000. Po radio wana non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini po na radio Zoumel. Avez raison. Aye! Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda Radio Zoumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozele sengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino bo mesana kulanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino ni bandeko babolingo lelo ezali masolo oyo tobombeli bino mpona kotalisa bino ba masolo ya mboka pe oyo nini ezali koleka lelo oyo ekipi ya Radio Zoumel 1000 ebongiseli bino lisolo ya kitoko. Pona yango tokosenga na bino bandeko boza la penza na kati na bo kebi poete boyoka eloko nini oyo ekipi ya Radio Zoumel 1000 tobongiseli bino mokolo mwa lelo. Bandeko babolingo kaka ndenge balobaka. Lokuta eyaka na yango na mbangu nyoso. Lokuta eyaka na alir moko oyo meme fize ekosa. Mais, et l'autre est comme il s'agit malgré vitesse ya l'okuta, ou yaka na yango, pétang ou l'okuta yaka na vitesse, on est 8 places batonio sous ma bête ma boko balobi, ah,
oyo penza ezali esika ya lokuta vérité nde yango yo batu ba bengi lokuta vérité balobi oyo penza tomoni feza la vérité wana batu ba beti maboko mais malgré vitesse wana oyo lokute koya na yango malgré place oyo lokute kozwa na place ya vérité vérité kaka na système nango ya uya na ndenge ya kikoka malembe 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 na système ya kikoka ukomona tangu ekomaka lokuta oyo yaki na vitesse lokuta oyo azwa ki place ya vérité ukomona tangu vérité aza koyaka na ndenge ya kikoka soki ya komi na esika wana lokuta ukomona tiki place oyo bapesaki ya lokumu ya lokumu lokuta epakati pe etiki place na esika ya vérité. Soki tolobi na bino boye tolobi bongo pona nini? Bandeko lelo na Congo na biso bato mingi bazali ko applaudir. Ona makambo mingi ya lokuta bazali ko mona yango neti lokola vérité. Bato ya mokili bazali lokuta basukoli yango. Balatisi ye bilamba. Ba pakoli lokuta mafuta. Ona kosala tu. Bato na mokili bandi maketa la verite ye wana. Me. Wana nyoso pamba. Verite kaka na malembe malembe na ye ya kikoka. Ndenge verite yaka na ndenge ya kikoka na ndenge ya kikoka. Malembe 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 malembe. Pe tango verite komaka. Lokuta apakataka pe ya tiki place na vérité pe bato bakomi kokamwa. Mais lelo tokolinga to lakisa bino eloko moko po toyebisa bino ke balokuta nyonso tu oyo bazali koambelir yango lelo ezala na bamindele ezala na bato oyo bazali na nsima ya bamindele mpo na kolinga kofaire voir biso ke wana nde ezali vérité. Tukutali sabino sikoyo lulenge ndenge nini. Oyo nyosu batu bazako kosala. Oyo nyosu tu ba ignorant bazako kanisa yango nde verite. Me. Nakota la kaka boye. Ba sinye. Ya lokuta ezako moni sama. Ou ezako laksa ete. Wana ezali verite te. Me ezali kaka mensonge. Me poto kota na kati na masolo yango malamu malamu na kosenga na papa butamba kuna na regi betela biso mwa loyembo ebongo na sima tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo s'il vous plaît radio Zoumel 1000 pour radio aneza ka matata a partir ya sugi ezaka sugi na France mboka na Belgique Allemagne n'Allemagne moto volcan qui yango ya bien.
pepe bwengo na kobaka e Kula ya mabama lukola katango ya towe Kula ya mabama lukola katango ya kako Eta nisa e bale Noki oli mwema Pepe bwengo jeune homme confirmé Na royaume de Belgique Complice na nante Ilocena Vita di Kando Kilande Antonio Masela Bienvenue mon bono Bukson Bukasa Na Canada Oh Pepe bwengo na kobanga Mbula ya mabanga Lukola na tango ya noe Mbula ya mabanga Lukola na tango ya jato Toyo yo, mon amour.
Radio Zoumel 1000. Pour Radio Anne Zarama Tata. À partir de là, il y a des gens France. Nous sommes en Belgique. En Allemagne. Mota Volcan. Qui a moyen bien. Keba. Merci papa Botamba pour na loyembo kitoko siliko pete la biso bandeko babolingo toko senga na bino bolanda émission oyo penza na bokebi ezali kaka émission moko to saleli bino pona tolinga ko la musa ba peuple congolais na moi likambo moko oyo ezali ko leka ya lokuta o ezali ko mona na me bato bazali ko sala attention na yango te na kozongela lisusu bandeko ndenge na utaki ko yibisa na bino boye ba yango ite. Lokuta ezali eloko oyo tangwe yaka yaka na vitesse ya 120 à l'heure tango batu bazali komona tango lokuta ezali koya balobike ah bota la vérité yango wana ukumona lokuta ba makie yango balatisi yango bilamba ya sika. Pezui place oyo ya vérité. Tango lokute vandi batu babeti maboko balobi bota la vérité nde ye wana. Nzoka nde ezali kaka lokuta ba makiye ye. Me tango vérité na tan oyo ezwaka. Ndenge yaka malembe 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 lokola koka. Pe tango ekomaka bandeko. Vérité oyo batu ba mona kinde vérité yango wana ndenga pakataka pona kotika esika na vérité bandeko ezalaka likambo ya kokamwa yango wana bandeko babolingo ngai na koloba mingi te lokola masolo oyo ezali masolo oyo tokolobela nde ndeko mwasi yango wana na kotika mama Rosalinde akmema bino na sujet oyo pe akende na bino ti ndenge masolo na biso ekokende na suka. Maman Rosalie, na pesio maloba. Merci papa Roger pona ko pesangai maloba bandeko babolingo na bandi. Émission ya mokolo mwa lelo ezali émission oyo tokosenga na bino bolanda yango na bokebi poka kandenge bouti kolo koyoka papa Roger uti koloba ete. Tango lokuta eyaka kozwa esika ya vérité. Lokuta mona kaneti yango nde ebimi gang. Mais, tango kole esika verite yaka, bandeko, lokuta oye yaki ebimaki lokola, pomba to bulantulu, tango verite ekomaka, lokute pakataka mbangu, pe tikaka esika na verite, verite azalaka na ye pomba ten, verite azalaka na ye na sistema bulantulu ten, verite azalaka na ye kaka nzoto mike, kalme. Mais tango ayaka kaka na ndenge ya swe, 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 swe. Lokola lokuta ayaki na sistemi ya bulantulu, pomba. Mais tango verite komaka bandeko. Bomona kabino moko ndenge nini. Lokute pakataka mbangu. Pona kotikela esika na verite. Soki tozali koloba bo, tozali koloba pona nini bandeko. Oyebi biso ba Kongole, tokomi penza fenomene. Tokomi ba fenomene na kati na mokileo, surtout na masolo ya media biso ba Kongole, tokomi ba fenomene. Tokomi kon lakisa ete biso nde, toza na kati ya monopole biso nde, toyebi nyoso, me en realite tango mokile ezali kotala, ezali kon lakisa ete, toyebi te mingi te, pe o tozali kosala, toza nde, ko sekisa bangombe. Bandeko. Boyo kaka mikolele kaka. Makelele moko esalamaka oyo balobake ete. Mama.
juge moko oyo azalaki na Lubumbashi na kombo ya Chantal Ramazani oyo azalaka na dossier ya problème ya Moïse Katumbi na likambo etali ndako oyo bafundaki ye balobi ete Moïse Katumbi azwaki to abotolaki ndako ya bato to immeuble ya bato. Me bandeko, tango bato bazalaki koyoka ke mama wana Chantal Ramazani ke juge Akimi po moni ete basalaki pression boye boye, bato mingi bayebaka kaka ke gouvernement esali juge pression ba makambo ndenge na ndenge. Me bandeko balobaka ete na mokili oyo na makambo nyonso tu oyele kaka soki kolo likambo ye moko afungoli monoko te, okoyeba te nani azali koloba bosolo po bato oyo bayokaka oyo basango ekomelaka na bango na matoyi bayaka pe na bakomantere na ndenge na bango, batiaka pe bapilipili na mungwa na ndenge na bango, babetaka pe bamasolo na ndenge na bango. Me sikoyo ebongaka malamu oyoka version ya solo epai ya kolo likambo ye moko oyo avivraki yango po oyeba soki ezali ya solo to ya lokuta. Bandeko babolingo, esali ngai mawa pe mai ekiti ngai na misu ntango nazali komona ndenge nini bakongole bazali kosakana na mboka na bango likolo ya kosalaka baje ya ba occidento to ya ba neocolonialisme. Mpona nini nalobi boye? Bandeko, ntango ngai nayokaki lisolo oyo ya mama Chantal Ramazani nabandaka koyoka kaka ndenge bato baza koloba, nabandaka koyoka kaka ndenge bato baza kosala bakomantere ake juge moko Akimi basalaki ye pression boye boye. Me bandeko, eloko nini eye kosala? Lokola mikolo oyo Moïse Katumbi na bato na ye bazali kaka na besoin ndenge nini ya kosala propagande mpona konuire gouvernement, olie bavanda na bango na ndenge kaka esalaki ke mama oyo Chantal Ramazani ami pakataki na ye aye awa na poto ndenge bafutelaki ye babie na ba Moïse Katumbi basalaki tu po bakimisa ye, olie bazwa kaka babomba ye azala na ye na dans le noir avanda kaka kimya. Moïse Katumbi lokola moteme eza kaka moto moto, lokola ye aza kokanisa kaka le 19 makambo ekobongwa na ye akozwa pouvoir, basali erreur baye kobimisa mama oyo na kombo ya Chantal Ramazani oyo azalaki juge na tribunal kuna na Katanga. Bandeko, ngai na bandaki koyoka kaka mama oyo ya juge oyo Chantal Ramazani na sango. Me lelo ngai moko na vivre ye pe na yoki ba adire na ye bandeko, me miso ekiti ngai pe na kamwe na koyoka kaka ndenga za koloba, na kotala kaka ndenga za kobeta beta monoko, na seki na lobitala une histoire montée eyebanaka kaka na moto oyo avivraki likambo, na moto oyo aza kobetela bato lisolo ndenge ya une histoire bayebisi ya koyebisa bokeseni ezalaka makasi. Yango oyo nde toza kovivre yango lelo epai ya mama oyo Chantal Ramazani. Mama, il fallait ovanda na okanga na ndenge ya kobombana bato mosusu babetaka kaka bamasolo na me lokola oye komibimisa na TV5 po ozwa courage ya koloba nde esika miso ya bato pe efungwami baye koyeba sikoyo ke histoire oyo ezalaki histoire moko oyo Moïse Katumbi aorganizaki yango de toute pièce po yo moko moto olobaki likambo, yo moko moto vivraki likambo oyo ozalaki
na dossier na maboko na plateau ya télévision explication na yo okomi ko tata bana wana nyoso to ezanini ezan zambaza ko laksa basimye eke mwana mwasi yo azalaki moto oyo na makambo azako loba avivra ki yangote ezalinde kaka balukaki ndenge nini ya kobenda ye po bakimisa ye po dossier wana etikala na ndenge ya molili po sima na yango bazwa ye po ba monte histoire moko baloba ete ezalaki pression ya gouvernement. Me mama Ramazani, Chantal Ramazani, oyebi na kamwe mingi na tango na tali ba image na yo tango ekipi ya Radio Zoumel Milto décortiquer ba image na yo na elobeli na ndengo za kotala ezako lakisaka ke mama biloko wana nyoso tu eza ba biloko ba kotisa yo ya kokotisa polo ba yo moko vivra ki yango te ba menasangi pe yo te ezalika ka ba biloko oyo ezalaki ba koufran ya dernière minute oyo bo betaki poete boko ka kozwa mwa quelque chose epai ya Moïse Katumbi. Me eloko nazali koloba bato baza ko comprendre te na bandaki koloba yango banda kala pe na ko continuer koloba bandeko oyebi ke Moïse Katumbi aza koyeba te ke aza na malchance. Ye azako kanisa neti ke chance ezali espoir ezali oye ekoya kosourire ye po akoma president ya Congo. Me Moïse Katumbi aza na mal chance malgré ba makambu nyonso ndenge lekaki mal chance na ye ya liboso achaki moteme epai ya Hillary Clinton ke akobima na ndenge basombaki ba bouquet de fleurs bango na ba Francis Kalombo bakati simbangu mokolo ya election na États-Unis pona kokende kozela victoire ya Hillary Clinton malchance na bango ba flero ba memaki ekei kokaukela bango na maboko kuna na États-Unis Hillary Clinton azuite ba luki muta kopesa flere ba monite pwete Hillary Clinton na kanda wana pe na pasi bakendeki kobata milana bango kaka na hotel yena mobali na ye ba bombani po susi bandimaki te. Moïse Katumbi pe na batu na ye na ba Francis Kalombo ba flero ba memaki telma tan si elekaki ekaukeli bango na maboko. Tala echec Moïse Katumbi azwaki ya liboso yango wana lokola Moïse Katumbi aza koluka luka kaka de gauche a droite po asala tout par tous les moyens akoma président na Congo eza peka kosimba te. Me botala eloko nini ayeko sala oliatika mama batu na kombo ya Chantal Ramazani avanda na ye na motema moto ya Moïse Katumbi yaza kokanisa ete le 19 bagogo loba ete Moïse Katumbi akomi président ya Congo bayeko bimisa mama oyo Ramazani po ete akoka koloba na oye tali bongo makambo ya vivraki. Me bandeko po bomona ete lokute kotika la kaka lokuta pe verite kotika la verite ndeko moto ya vivra likambo oya vivaki yango akozala na motema tango aza koloba boza kosentir ke non moto a vivaki yango. Me soko moni moto komi ko beta monoko oh eh likambo ezalaki bo eh te ezalaki bo ete eh demain ah te na bonsana boye bakaka ke ezale loko moko oye moko aza ko kometrize te poni ni bakoti si yango ya kokoti sa soko komi kuna lobabo elobabo elobabo. Me nzambe aza ko confondre bango oyebi na masolo ya Congo na yebisaka bino tango nyoso ebelo nyoso boza ko mona baza ko sala ba aventure to ba komedi lelo ebele bako tubela pe ma ya miso kokita bango ebele bako tubela onisu baza kosala ba makambu pona kopesa faveur na ba occidentaux
na ba jeune yeso bazako sala pona mboka na biso bandeko ebele bakolela po ete mission nyoso to bazako sala pona mboka na biso eko simba te pe ba onyoso ba utiliza ki bango bakolela bomoni mama oyo Chantal Ramazani oyo mama oyo ayepo na koloba ba makambo oyeza komona na lokuta un jour mama oyo maya miso ko kita epe ya koloba verite bomoni lelo ba promesse nyoso bazako kopesa na mama oyo aye baga ete sur 10 na onyoso ba promettre ye mama oyo akozwa tango mosusu kaka mbongo oyo ba promettage na tiko ba futela ki ye mbongo ba korompage na tiko ba futela ki ye po ayawa yango nande eloko kaka ko beneficier oyo nyoso bazako promettre ete kozwa kozwa akotikalaka jamais kozwa yango bokanga dati ya lelo pe bokoloba mama Rosalie alobaki na yango bandeko eloko epesi ngai mawa ngai nakanisaki ntango baza kolobaka juge ya tribunal ya monene kuna na mboka kananga katanga pardon mais koyoka juge yango ndenge aza koloba na ndimaki te ke juge monene na esika batyaye wana ba français oyo aza koloba ngai mama Rosalie ata kutu na silisa bakelasi te mais français wana esone kitoko te na matoi na ngai eza kosone bien te ntango aza koloba matoi mpenza aza kosala ngwi donc ezokota bien te mpo na zondima te ke un juge moto akoki kozala na français ya mabe boye bafrançais na ye bandeko oyebi meme towuti kosolola na français moko na telefone alobi me oyo wana azalaki azali juge to azali moto moko asalaka kaka na tribunal alobi me comment expliquer un juge une femme juge akoka kozala na ba français azoloba ba français ya mabe boye ngai moko mpe nakamwaki me oyo ezali radio Zoomel 1000 tokoloba mingi te papa botamba tyela biso ba image nde totala tomona lokuta ya mama oyo Chantal Ramazani ndenge nini aza kokosa oyo eza komona naza kokosa na elobeli na etaleli na ba geste na ye ezomona na kaka moto aza kokosa aza koya kobimisa nde bamakambo bakotisaki ya kokotisa oyo ndenge nini ke aza koprepare ngunda na ye me mama wana nyonso oza komikosa ezali ebandeli oza komona yango neti de lix me zela ntango kosala une année 2 ans 3 ans awa na poto e surtout soki Moïse Katumbi azwi bokonzi te okoyeba situation ya poto ndenge ezalaka na ntango oyo ye oza komona neti de lix me bato baya poto kala lelo bakomi koluka bazonga na mboka bakende na bango kovanda na mboka mpo basi balembi me yo ozomona yango neti de lix me zela bakosundola yo okoyeba sikoyo ke mosala na yo oyo ozalaki na yo kosala na Congo obebisaki yango pamba kanga maloba oyo ngai mama Rosalie nayebisi yo lelo okoregrete mpo toyebi mingi bazalaki mpe na bamoye na Congo batika bamoye na bango bakanisaki bakoya na poto awa baya kozwa ya mingi lelo bakoma koregrete me yo na poste monene oyo bapesaki yo obebisi yango mpo na baventure oyo bakoki kotangela yo komba baamerikain bakoki kolobake baeropeyen balobi me nayebisi bino bokanga dati ya lelo na kati ya Congo ezala baeropeyen ezala baamerikain bazali lisusu komona nzela te na oyo eza koleka na mboka na biso nzela eza molili nzela eza molili nzambe akangi bizibeli mpo na yango nakosenga na papa botamba tyela biso ba image toyoka nanu ndenge mama oyo Chantal Ramazani abandaki koloba bandeko na mawa ndenge mpenza oza komona ete moto aza kokosa ndenge aza kobetabeta monoko na misu ndenge aza kobetabeta ba geste na ye na ba français yango mpe aza koloba nga moko na mituni nalobi
Oyo français oyo ezali po mbala liboso za na studio za koloba na kobanga bien français ya mabebo endenge nini. Ata kutungai mama ozali na tangi lokola yete na komi jiji lokola yete mais français wana yango te. Français ya lobeli batu na liboso ya télévision na TV5 yango te. Yango te. Mato esalinga ipase esalingi. Et ça linga passe français on a en tout cas maman Chantal le Ramazan yangote papa botamba tiela biso ba image tolanda maman oyo ndenge nini bato ya Moïse Katumbi baza ko préparer na bato ya ONG oyo déjà baza na kati ya likopa mais likopa na bango eza pepele ba image s'il vous plaît papa botamba. Radio Zoumel 1000. Pour Radio Anne Zarama Tata. À partir de là, il y a France. Nous sommes en Belgique. En Allemagne. Mota Volcan. Qui a moyen bien. Keba. Zoumel 1000 les opères qui s'abissent au Macamboyo. Soyez ngami ko na komi, ebotu nanga so na komi den. Ngami ko na komi soko sakai nanga kaka. Na benyika Zoumel 1000. Po radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Je relève ni pour na radio Zoumel. Avez raison. Avez raison. Avez raison. Aïe! RDC maintenant avec ces images. D'abord signé Francine Mokoko à Kinshasa. Les négociations pour trouver une issue à la crise politique ont repris ce mardi à moins d'une semaine de la fin du mandat du président Kabila. Les discussions sont conduites sous la médiation de l'Église catholique en présence de représentants du pouvoir et de l'opposition. Deux points cruciaux sont à l'ordre du jour, la question de la date de la présidentielle et celle de l'avenir de Joseph Kabila. Et puis autre point épineux, celui de la libération des prisonniers politiques et de l'arrêt des poursuites contre Moïse Katumbi. Merci d'être avec nous, Chantal Ramazoni, magistrate. Anciennement basé à Lubumbashi, vous avez fui la RDC au mois de juillet dernier, après avoir condamné Moïse Katumbi dans une affaire de spoliation présumée, une condamnation exercée sous la contrainte du pouvoir congolais. Avez-vous raconté par la suite, vous vivez aujourd'hui en exil en France, sous la protection de la Fédération internationale des droits de l'homme. Le secrétaire général de l'Afrique, la FIDH, Paul Tsapou, vous accompagne d'ailleurs ce soir. Bienvenue. Chantal Ramazani, première question, pourquoi tenez-vous à parler ce soir? Merci, madame journaliste. Au fait, j'ai décidé de briser le silence par rapport à tout ce qui se passe dans mon pays. C'est pourquoi, avant toute chose, je dois d'abord remercier l'Éternel. Je remercie aussi les dames et les hommes et les femmes qui ont prié pour moi. Tu mens, il ment. Motoko kioko sabaye bazoyo kaye. Et pour notre pays qui traverse une période difficile à ce moment. Et je remercie aussi en passant la FIDH
qui ne cesse de me soutenir dans tout ce que je suis en train de faire. Et si j'ai décidé aujourd'hui de briser le silence, c'est... En fait, je voulais que le peuple, l'opinion nationale et internationale sache au moins ce qui s'est passé autour du dossier Stupis contre M. Moïse Katumbi. Alors, vous avez raconté avoir subi des contraintes de la part du pouvoir congolais. Quel genre de menaces avez-vous subi? Au fait, j'ai reçu des menaces avant l'audience, pendant l'audience et après l'audience. On m'a dit au début que c'était un dossier sensible. Dès le départ, que c'était un dossier sensible, un dossier de la présidence de la République, un dossier de M. Kalev Moutonde, l'administrateur de l'Agence nationale des renseignements. Tu mens! Il ment! Moutonde Kokioko Sabaye Bazo Yokaye. Et d'entre les jeux, avant l'audience, j'ai reçu le bâtonnier Kamukuni, qui est non seulement l'avocat de Kalev Moutonde et l'avocat aussi de Stupis. Je l'avais reçu avant l'audience. Et pendant l'audience, j'ai reçu. Tu mens! Il ment! Bana Montréal. Mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpion Rouge. Na Scorpion Rouge ya Zoumel Mil. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biso makambo yo, penya bon, tiens la biso makambo. Bandeko. Ngundo yo penzako. Nandenga voix normale. Eko le kate. Tala. Omoni, eloko oyo ba kose langa moto likambo. Oyo bazango kosa pona mboka pona mindele bazango sala po basala tuba divise. Baka bola mboka. Nanzela ya Moïse Katumbi. Bozango mona bilembo ndenge zaliko moni sama. Bota la kaka ndenge mamo ya zango liali ya monoko. Omoni ezango la kisaka eloko moko ba prepare eme. Sikoyo, lokola bazaki ka presse a leka loba pe tango bako mona yo lobi. Bako miko beta siko match moko ya ndenge ya nzombo le soir. Oyo bazako luka ndenge nini bako sala po Moïse Katumbi azwa pouvoir po ete. Karto yo bango ba tchela ki motema. Joker na bango ba tchela ki motema Hillary Clinton. Aza ya kokweya. Sikoyo komikaka lobi ya ko kendeke na ba media. Koloba n'importe quoi bande ko bolanda kaka ndenge mamo azako loba na ndenga zako beta monoko ozobona kaka ke ba préparer ya ko préparer eloko yo moko vivaki eloko yo moko monaki okoma ko liali ya monoko boy okoma ko kanisa polo baka eza ya koinda bande ko tala o ndenge balubaka eloko oyo yo monaki, yo vivraki, ndeko, okozala na facilite ya koloba lolemo okozala pepele. Oya komiko beta munoko boye bandeko, babilembo ezaliko lakisama yango wana basine ezaliko lakisama peple kongole fungola miso. Tala, bazio nyosu bozango sala, bozango yeba teke ezali danje monene pona Kongo. Mundela telemi na simazali ko itilize bino. Bozango sala kaka ba makambo ndenge tomonaki na 1960 ndenge nini ba. Lumumba ba kufaka ndenge ba kaka ba mbana ya mboka bazalaka na sima ya ba instrumente bana ya mboka po ete bango ba sala ba biloko wana mindele ba bomba ni na sima. Yango tozango monati. Yo kanisi ba biloko nyosu bazango sala. Nandenge mamo aleki boy. Eza nini? Eza lobinga ba mindele. Bazango sala yango pona kolinga kopesa image ya mabe na mboka. Me,
toza koloba yangoko na kati ya Congo. Mindele na minito baza kumona molili eloko ezate pwete nzambe asia tche ba kanga moyibi na tous les quatre coins ya Congo. Onyo su mindele basala ki avant. Lelo eko simba lisusu te. Omwani mama oyo o baza ko benga jiji. Bon kanga date ya lelo ngai mama Rosalim na ebisi bino. Un jour ako tubela. Ako loba na bino verite. Oye aza ko loba. Eza verite te me un jour ako tubela. Molimo ya nzambe ko kitele un jour ako tubela ko loba verite pe ako loba. Pourquoi? Basala ki je. Ba kimisi epo nini. Balingai kanga ba bebi sa image ya mboka. Po ba bebi sa pe image ya justice. Mais mama yebaka ete un jour conscience na yo. Eko loba. Na epi ke conscience na yo lobaka. E siko zala gata tango lala gana butu. Tango kaka na zako tale longi na yo. E zako laksa ete. O zala gana susi mingi. O mitu na geloko nini e sala ki boye. Me. O zala na shwate. Sala mo sala na oba pesi yo. Yuda sitango ate kaka Yezu. Andimaka ko sala oyo nyo sumo teme tinda gaye. Me koma gana tango moko tango baeko pesa ye mbongo. Ako kako lia mbongo angote. Amoni ete po alia ngoe kome lia bololo. Ndenge mogo pe yo un jour oko regrette onye so za ko sala yo za ko sala ete bozana espoir bozako kanza ete ya kabi president Joseph Kabila kolongwa Moïse Katumbi akokoma president bozako reve bozako reve mais nzambe akola kisabino kaka ke azali nzambe onye so lokuta na lobi na bino lokuta tangwe lata kaka zaka eko vana na place ya vérité lokuta kanisa ga ete tikali éternellement. Mais, tango verita yaka, na mwa luketu na yako fionoka, nzoto mike lokuta yaka kaka malembe malembo, kumona kwa yako loko la muta langwe, me tango lokuta komaka, nenge verita pakatakambangu, atikeli, nenge lokuta pakatakambangu, pa atikeli verite, sika na ye, kala mingi te. O nyesu bozako sali zaba senario, oye mondela zako bongise la bino, me, eloko yite. Papa Botan Bato continue ma solo na biso, s'il vous plaît. Le bâtonnier, le premier président de la cour d'appel, M. Ilunga Tanda, m'a appelé pour me donner des injonctions, des injonctions. Des directives, vous directives, dit, des directives pour me donner des injonctions, des injonctions. Des directives, vous directives, dit, des directives. Tu mens. Tu mens, il mange. Moto kioko sa baye baso yo kaye. Jamais ko kioko sa conscience na yeme. Bana Congo, bana Montréal. Mingi na ba landjo ya nganga na Scorpio rouge. Na Scorpio rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie pardonne à papa Roger. Bon tiens la biso makambo yo penya botay la biso makambo. Bandeko. Boza ko mona kaka ndenge nini mamo aza ko liali ya monoko ndenge nini aza ko beta monoko po mona ete likambo moko oye moko a vivra ki yangote mezali kaka ba scenario oyo ba monte awa oyo ba prepare po aya ko loba liboso ya plateau ya télévision. Bandeko. Webi na koebi sabino na minito e mamoyo azoe bate bandeko bola dakaka video oyo malamu eh. Botala yango penza na kimia boko mona ete likambo makambo nyusu mamo azako loba avivra ki na ye yango te ezaka ba biloko ba prepare awa batindi esiko po aloba yango na moni azana confusion botala kaka ndenga zako liali ya monoko nzamba zako confondre ye me sans ke ye mokwa miyeba. Nzamba zako confondre ye me sans ke ye mokwa miyeba na maloba na ye. Na ba geste na ye na etaleli na ye ozomo na gaga moto moko. Akutani na devant efe moko boye oyo ye moko akomprena gite azo komprendre pete yango no moni li solo na ye. Azo koka pe ko maitrize yango te poze loko moko a vivra ki yango te. Oh na ko yebisa bino bondi melanga mama Rosalie bandeko botala kaka video bongo mona ete a vivra ki venema wana te. Bandeko, oyebi ke na babiloko yo ndenga za koloba
torlongola nanu na ndenge ba mindele ndem tu ba ba monter ba scénario poto ebete ba gopesa na bango kaka ye muganda poete ba mindele bango moko ndem ba monter scénario na ba Moïse Katumbi banini mais soki ezali penza balobi ke bazwa mama oyo ba tie na ndenge ya ngunda normal bandeko akozwa ya kwenda kaka na ndenge waza koloba boye balobi ete ngunda penza ye kobwaka ndenge lobelio Nandenga zako beta beta misu na ndenga zako liali ya munoko bandeko soki penza balobi ba pesa réponse akozwa ya kwenda rejet total oya ngunda ya boye soki ba pesa mukanda ba ko pesa kaka po omoni lokole zamba mindele bango moko ba organiser ba marka bango na ba Moïse Katumbi ba ko sala tu ba pesa mais nandenga voix normal ndeko akozwa ya kwenda mais loko na koyebisa ndeko monsieur mama Omoni lelo, bazo pesa yo nanu importance po bazako itilize yo. Bazako pesa yo nanu importance po bazako itilize yo. Soki ba makambu bato bazako luka na Congo esimbite. Bako lakisa yo vre face na bango. Moto akotalo lisusu misu tena tango wana. Okotelengana na poto asuka na yo. Toko yo kasango ke. Ozalaki juge na Congo mais suka na yo ana poto okosala restaurant na Château Rouge kanga maloba oyo nga na ebisi yo po bazali ebele wana na Château Rouge ebele basala ba restaurant na bango ba misusu ba corte mago texa na ba magasin mais soki bazako ebiso ba masolo na bango nga na zalaka boye nga na zalaka kosala na bank nga na zalaka boye mais mama lelo omoni ndenge bazako bengo juge na plateau ya TV5 Ye bagaite, ezali okasyon oyo, tango mosusu, oyo tango mosusu mwa lokumu ozwi. Me ye bagake, soki Moïse Katumbi azupe bokonzi angote, Joseph Kabila zana bokonzi, mama, kanga dati ya lelo, toko yo kasango, oko sala restaurant na Château Rouge. Oko sala restaurant na Château Rouge, po wane zali realite ya poto. Epi na tango wana, Mutako loba na wako bengo susu teko o jiji bo bape so respe. Tangu wana ba garso ya, ya ba kongolo ba yanga na ba restoro ba zaga respete. Bago bandako simba simba oti na mabele na mataku ba nini nde tangu wana. Oko ye ba realite ya poto. Tangu wana, oko ye ba te, lelo za mwona neti bago peso importance po nini. Ba diabulu wana ba zago lukali dusu nini bago kota. Soki madusu wango nyo sweza ya kukanga bien. Bazwi okasyon te, mama, bako bwa kisa yo. Ata bako peso mukanda, okozwa na mukanda na yo. Me, vi ya poto, boye, pasi, sikoye na tango wana, nde toko yoka ke. E, yoka ka, e, ndenge nini jiji wana oye akimanga na Congo, oye akomplisite ya yena Moïse Katumbi. E, asala restaurant na Château Rouge te, akoma kolamba kuna, e, azama kasi pona kolamba pondwa limbondo ya mama wana. Batukutu bakendeki na restaurant na ye. Babimisi mobulu batu babundi banini babi eh mama ngo pesongi songi bakoye bayo kalate waneza ba realite ya poto siko ba ngo pesona no importance po bazo utiliser yo mama mama ramazani bazana no ko utiliser yo Chantal ramazani bazako ko utiliser yo kala mingi te rendez-vous po na venir na Château Rouge soko sali restaurant te oko sala moi boutique na yo moko boye oko banda ko teka mo babiloko na yo Oye na ebi siyo zali verite pe realite ya poto. Tangu wana, na bato bazako bagiko mono jiji bako bandako budele yo. Oko mwana alongo la biso batitra wana biso nesu siko na minito to zandenge moko. Banini, oko yeba realite ya poto. Oye nanu ozyebi realite ya poto te ya wana zako mwana neti. Bato balingi nga balingi yo te bazako itilize bino. Bazako itilize yo. Ezali na tisenglas te. Ozi, ofibio tigali nzeta na ubwa kindenge bazako sala pona yo. Soki Moïse Katumbi obino bozako landa, oebi kasa bebi sipe bambongo ebele ya mama. Moïse Katumbi ya bebi sipe bambongo ebele, kote kutu ya ba merite, nandimita ka opesa sumbongo po kuna, basi bakangi robine. Po prezidango ya komi na plas, ye penza multimillionaire. Donk wana kutu Moïse Katumbi ya zo ye bate ndenge nini. Me, Moïse a commis au courant prenant la moi batu moko boye banini au moment na ba télévision TV5 ou bien RFI pour être balo baga mais ils en ont gamanzo ma solo nzombo les soirs et l'eau qu'ils mais maman
yo ndengo zali wana nazako pesa yo revelation. Suka na yo, okosala restaurant na Chateau Rouge. Pe, bato bakolo ba mama rozali alobaki. Ba mama yo bazana Chateau Rouge, bo bongi saka deja mwa, esika moko bopo, un jour mama yo, na mbongo akozala nango tango akomona ete azako kokotisa susu mbongo te, akenda ta kosala restaurant na ye na Chateau Rouge. Wana ezali revelation oyo nga na pesi, un jour toko tunana. Papa Botamba, to continue ma solo na biso, s'il vous plaît. Oui, il m'a demandé de ne pas prendre en compte les données actes que la partie Moïse Katumbi va présenter. Même s'il soulève, il arrive qu'il soulève des exceptions, que je ne les prenne pas en compte, je dois nécessairement, obligatoirement prendre le dossier en délibéré et demander aux avocats de Moïse Katumbi de se retirer de la barre. Et c'est ce que je fais. Tu mens, il ment. Moto ko kioko sa baye bazoyo kaye. Jamais ko kioko sa conscience maye. Donc l'objectif selon vous c'était pour le pouvoir congolais c'était de se débarrasser de Moïse Katumbi. Oui, à ce moment-là, je ne le savais pas. Parce que c'était des directives données les mêmes jours, je ne savais pas. Et j'ai suivi tout ce qu'il a dit. Et pendant l'audience, il m'a appelé pour me dire que non, mais vous ne savez pas que le président de la République suit ces dossiers avec beaucoup d'attention. Et à ce moment-là, le président de la République était à Lubumbashi. Tu mens, il ment. Moto ko kioko sabaye bazoyo kaye. Jamais qu'on qui sa conscience n'a aimé. Et il me dira aussi que je devais prendre des dossiers en délibéré, je l'ai pris en délibéré, et qu'on devait prononcer le lendemain. Le lendemain, nous, les membres de la composition, nous n'avons pas délibéré. C'est lui-même le premier président qui nous a demandé de les condamner, de condamner Moïse à 3 ans de prison, de lui demander de payer l'amende de 1 million de dollars, de mettre aussi la clause d'arrestation immédiate pour quelqu'un qui n'était même pas au pays, pour quelqu'un qui avait reçu l'autorisation d'aller se faire soigner en Europe. On ne pouvait pas, en principe, les condamner par défaut. Donc, il y avait, au fait, dans ce dossier, il y avait des vices. Sur le plan de la forme, nous avons rejeté un donné acte. En principe, le tribunal ne pouvait pas rejeter ces données actes. Alors vous avez alors écrit une lettre aux Nations Unies ainsi qu'à l'Union Européenne et à tous les hauts responsables politiques et juridiques de la RDC pour vous avez demandé qu'on annule la signature que vous avez apposée au bas de la page de condamnation de Moïse Katumbi. Vous avez ensuite fui la France. Vous vivez aujourd'hui, on l'a dit, sous la protection de la FIDH. Oui. Qu'est-ce que ça veut dire en clair, Paul Tsakou? Eh bien, vous savez, elle est une victime, hein. Lorsque vous analysez ce qui lui est arrivé, c'est un témoignage vivant qui démontre qu'elle est une victime et elle a posé un acte de courage pour lutter contre l'impunité. Tu mens, il ment. Donc elle est victime dans son propre pays et en voulant démontrer que les opposants politiques de la trempe de Moïse Katumbi. Tu mens, il ment. Alors, dans ces conditions, Chantal Ramazzoni, que comptez-vous faire maintenant? En fait, moi, ce que j'insiste ici pour dire que. Bana Congo. Bana Congo, bana Montréal. Mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpio Rouge. Na Scorpio Rouge ya Zumel 1000.
Maman Rosalie pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biseau ma cambo, yo, penya, bon, tiens la biseau ma cambo. Bandeko, balobaka j'insiste ou bien j'insiste. Yo kaka gandenge, juge penza oyo azalagi kunana tribunal ya monene, oli ya kolobake, j'insiste, yaza koloba, j'insiste ici. Est-ce que nga naza komituna akoma ki juge ndenge nini? Po ba français oyo ba erreur aza ko sala. Na moto lokola ya koko sala yango te. Oyebi ke meme na journaliste yana na sa mote matango mususu zako kamwa paza koloba. Ah! Malge bo zako ya koloba kaka po na Joseph Kabila kasalibo asalibo me. Justice ango peza la yiko kufa na batu lokola bino ndenge nini. Azako kukata ba foto azako sala bandeko. Oyebi sokata bazwi na batango bazako ko encadre bango ba mindele wana. Naza si baza na deception po baza ko mituna o jija ndenge nini. Meme sak, meme kategori. Naba Moïse Katumbi, ndenge mongo kaka, yon kaka. Po alo ba ke j'insiste ici, ya zako lo ba, j'insiste ici. Azako yeba pete ke zali erreur mongo grave a l'équipe na télévision ya mounene TV5. Bandeko, omoni ba biloko nyo suto zako mona, eh? Ezali nde nzambe nde mutalinga monaka ba scenario bato baza kosala. Onyo seza ba sinye. Eza ba sinye. Bandeko. Omoni ya mwana ko ndenge kaka bosa ko muna naba fota za kosala. Eza ko laksa ete moto ya boye. Wena ko manipile ye. Eza fasil. Elongo peto ko senga na président de la République. Joseph Kabila Kabange. Yo lobaki ke ozwi ba juge ya malamu ocheli biso na mutu ya mboka. Me juge yo yango ten. En tout cas masolo ya juge yo penza ezo simbate. Ezo simbate président Joseph Kabila il faut tala likambo malamu po. Juge yo tozo yebate akoma ki juge ndenge nini. Po na kolobaka ka j'insiste. Yazo loba j'insiste ici. Est-ce que français wane loba maka? Et surtout na mutu lokola ye juge. Ah, atangai mama Rosalie na kenda ba université yango te lokola bango me. Français wana na munoko na nge kolekate. E kolekate e ko kale. Me yoka juge. Juge, oyo ba pesa nge pe dossier ka bamba na dossier po asambisa. Me yoka. Yoka ba fota za ko sala. J'insiste ici. Koka moi. Me bandeko, ba scénario na bango bazako sa les ali kaka bazako beta match ya nzombo le soir bazako luka Moïse Katumbi bazako luka me défense za blende. Et là comme Moïse Katumbi sa rataki chance na ye penza ya makase za lage pa ya ilari mais lokola sa raté carte wana onyo soza ko sa les ali lokola nyoka bakati mutu mukile za ko bina jusqu'à ce que okomona gaga nyoka lali akufi. Moïse Katumbi, papa, conseil na go pesa yo. Tika go baby sa bambongo na yo za go baby sa bambongo pour rien. Po eloko ezate zero. Na masolo ya Congo na minito yo. Teresa Mulili. Oza go baby sa bambongo na opamba mindele pe baza go sepela baza go benda yo bambongo baza go benda yo. Ti yo go mona penza ke. Mbongo penza siliko. Si mayo moko mi sweteli okomi lisusu ko denose bato banda go pesa bambongo basale la orien. Tozali kakawa un jour. Bokolo ba mama Rosalie alobaki. Maloba na ngai nganga. Papa botamba to continue masolo na biso s'il vous plaît. En fait, moi c'est que j'insiste ici pour dire que En fait, moi c'est que j'insiste ici pour dire que Mota Volcan, qui a moyen bien? Keba. Les dossiers, ce n'est pas un dossier de droit commun comme tel. C'est un dossier politique.
un dossier dans lequel nous avons reçu des pressions, un dossier dans lequel nous n'avons pas délibéré, il n'y avait pas d'intime conviction de juge. Tout ce qu'on nous a demandé de faire, nous l'avons fait sous menace. Parce que là, il était entouré des militaires. Tu mens, il ment. Moto ko kioko sabaye bazoyo kaye. Jamais ko kioko sa conscience na yeme. Il nous a demandé de signer. D'ailleurs, mes collègues ont refusé de signer. C'est un jugement qui a été signé à deux temps. Le 21 à 19h30, l'autre magistrat a refusé de signer. Il a signé le lendemain. A reçu aussi des menaces. Comme quoi, si on ne signe pas, on va nous condamner à 10 ans de prison, nous faire passer à flagrance et on va aussi nous révoquer. C'est ça. Tu mens, il ment. Madame. Bana Congo, bana Montréal. Mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpion Rouge. Na Scorpion Rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biseau ma cambo, yo penya, bon, tiens la biseau ma cambo. Andeko. Tellement ma cambongo eza ya lukuta ba préparer ma cambongo ya lukuta po ya koloba. Bozo mona ndenge, nzamba zo confondre ye. A komi meme ko, olia loba madame e komi malam. Olia loba kaka madame e komi malam. Omona, ozo mona ndenge nzamba za ko laksa bilembo. Madame. Nzamba za ko lakisa bilembo. Lukuta soki elekiko. Nzamba ko banda ko lakisa basine mususu bozo e baga ke lukuta. Po na ko benga madam e komi malam. Malam. Omoni ndenge nzamba za ko bongo la yo lo lemu po ala kisa biso bilembo ke. Moto azali moto ya lukuta. Eza kaka ba senaryo obo monte. Me! Mama! Tozo ye bisa yo boye. Oye ba Moïse Katumbi baza ko beta. Ezali match oyo. Et si eko kisi deja 90e minute. Bazol kanisa ete bako change match deja basi batye bango 2-0 na 90e minute. Ke ba egalize de pe ba bakisa 3. Bazo reve. Moïse Katumbi. Chance na eza la ke paye Hillary Clinton. Soki Hillary Clinton na zwa ki. Alingaki azala na facilité pe balingaki ba fungo lela enzela na ndenge me. Siko yo match ekomi likwa teza pasi. Ako kokate. Moïse Katumbi azala ko luka me. Nzele zate. Nzele komi mobulu. Nzamba kangi ba porte nyos tu bizibeli. Nzamba kangi nyoso. Nzele zate. Mama. Ye baka onga na zako ebisa yo. Rendez-vous na yo, awa na poto, ata ba pesyo mokanda, rendez-vous na yo ezali ete, na château rouge. Songo fungali si restaurante, okokoma moteki bilamba, to moteki ba produit, wana ezali kaka, ndenge nini, masolo angwe suke laka. Soki po lingi koleka na château rouge to fungali sa, restaurant, ou bien nini, préparez déjà bala kisaka ndenge nini okoma femme de chambre na ba hôtel bala kisaka ndenge nini okobanda kopangusa ba chambre wana ezali babiloko wana na pesi yo o ezali na kati na France oyo nde bato mingi basalaka mais soko zaka okanisa ete awa bango peso biro moko poza la juge na ba français oyo ya mabe ozako bimisa ekolekate. Ekolekate. Omwe tango mosusu bato mosusu ba ebisio te me biso ekipi ya Radio Zoumel Mil to ebisio verite. Songo zo reveke, andenge na zalaki jiji kuna atang msu na poto na koko matang msusu na kotravaye na tribunal. Na ba franse na ya mabebo ekolekate. Bago zongi sayo okende lisusu kotanga. Po ete, modelo zolo be la franse wana, yangote. Yango te atanga mama Rosalie, français wana yango te na budango. Papa Botamba to continue ma solo na biso s'il vous plaît.
Madame les journalistes, si on vous demande aujourd'hui, on vous dit aujourd'hui qu'on va vous condamner à 10 ans de prison, je ne sais pas si vous allez refuser de signer. Et nous avons signé. Tu mens! Tu mens! Tu mens! Il ment! Il ment! Comment est-ce qu'on peut... On peut vraiment... J'ai demandé que ma signature soit retirée de ce jugement parce que ma signature a été extorquée. C'est un procès vraiment bidon monté de toutes pièces. Parce que dans quel but? C'était dans le but de les retirer de la course de la présidence. C'était dans le but de créer, d'obtenir son inéligibilité. Bana Congo, bana Montréal. Mingi na ba lanjo ya nganga na Scorpion rouge. Na Scorpion rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biseau macambo, yo, peigna, bon, tiens la biseau macambo. Bandeko, mboke, yo ki soni, bandeko. Makambo nini maman ya zako loba? Makambo nini yango maman ya zako loba liboso ya? Plateau ya télévision bandeko boyo kaka bino moko lolemo ekomi kilo bandeko pomo na makambo ngweza lokuta pomo ni ndenge nzambe akangie lolemo na kadena bandeko mama zango koka koloba te botala kaka ndenge jijo yo azalaki na dossier munene boye bandeko boke ndenge kopesa dossier na moto moko azalaki na ye mama moko aza incompetente oyo akokaki ata ko traité ba makambu ya dossier te boyo kaka ka ba mot français ndenge nini aza ko kuka ko bimisa yango te bandeko mboke yo ki soni tala ndenge jijo yo ki sibiso soni bandeko ah oui za ba contamination te bandeko ya Moïse Katumbi po Moïse Katumbi pe na ba mot mususa bimisa ka contaminer mamo yo te bomoni bandeko tangu to yebisa kabino ke ba scénario yo bato baza ko sala na bamboka na biso nzamba ko banda ko bimisa bango na poisa bandeko bomoni ndenge makambo aza ko loba na banzi na ba mindela ngo ba mituna ki baloba ki me bakende ko zula biso jijo yo ndenge nini oyo nyesu ba mindele ba prepara ki ko po ba tsaye na liboso na loba bandeko tala ndenge nzambe abwakeli mbasu na lolemu bandeko malobezo ko ko bimate boyo kaka bino moko bandeko na leli nga mama na bino Rosali na leli mae biminga na misu komona ndenge nini ndeko mwasi lolemo ekomi kilo azoko kango bimisa mo wana te bandeko na leli mae misu kitinga alingeja loba nini plus wana alingeja loba nini bandeko nazoko kango lala te butu bo bimba na lelaki boye bisangana nanu alingeja loba nini mamoyo. Papa Mouta m'a pardon, zongi sango li sosu to tala nanu to yoka. Alinga ki penza lo ba nini mamo yo. Ah, mboke yo ki soni, juge. Ah, magistrat. Ah, te, mboka na bisoko, biso mongo ba kongole to zoko mi yo ki sa soni. Yonga kaka, bande ko yangana na lobi mamo yo. Jamais, a kozwa chance po alo ba ete, a koti sa. Ba dossier na tribunal la France comme ou bien juge ou bien beauté et collecté maman souka na ye a ko sala magasin na Château Rouge ou bien restaurant po ete na ba moyo po a comme juge na France ah bossa na bande ko po et pa na ye nzele zate a ko zoate chansonne zate chance na ezali a solo la déjà na ba mama congolaise ba lukela ye sika sala restaurant na ye ou bien magazena ye ou bien aluka mutala kisaka ndenge nini akobanda ko nettoyer ba chambre ndenge ba nettoyer ba chambre akoma femme de chambre na ba hotel sinote mawatro mama papa botamba yo kisabiso nanu ndenge nini malobango alinge ya loba alinge ki penza loba nini ah pasi na leli na lalite butu mobimba pona kolela na ndenge nini nzambe abwakeli mamo mbasu na lolemo
malobezo ko kango bimate au juge d'obtenir son inéligibilité. Montréal. Mingi na ba lando ya nganga na scorpion rouge. Na scorpion rouge ya Zoumel 1000. Maman Rosalie pardonne à papa Roger. Bon tiens la biso makambo yo penya bon tiens la biso makambo. Bandeko na banzi bouti ko landa binomoko. Maman Oyo, basilaki ko kimisa, soi-disant, yende juge Oyo azalaki na dossier monene ya Moïse Katumbi, mais tango toye ko yoka, ye moko maman wa fungoli monoko liboso ya plateau ya télévision ya TV5, toye ko mona ete liko panabango, ezali penza trop léger, pepele, Oyo ko, po bak, comme matin na mission na bango pembeni ya le rais Joseph Kabila ba réussir ye eza passé oyete oyo nyoso tout ozako mona ezako leka ba scénario tozako benga yango babimpwaka eza babimpwaka bazo ebate ke Joseph Kabila zama yele koleka bango bandeko pona nini ba kongole bozako miyo kisa soni boye. Avant maman oya kende, kolo babilobela, na ba fote angwaza ko sala na français bande kona ebiete, atangai, na silisa université angote me, ba françois e panange kole kate. E kole kate bandeko. Tala babiloko, ake ko sala liboso ya plateau. Omoni ndenga fingi si ba jiji ya Congo. Oye naza siri mindele bazango loba yango jiji yo. Diploma ngwa merita ki yango ndenge nini. Yo kakaka ndenge makambo bazako loba. Ezali mawa. Men, eloko nako ebisa e mama. Bako sa yo teke ya ndengo kimia ozana chance lokolo zalagi jiji. Oko bongi sa kaka seve na yo. Yango ndoko koti sa kosala na tribunala na France. Te, na ba Franso yeko leka te. Deja ndenge basi ba yoki yo boye. Oko bandelo kozonga zero. Kozonga na matangi. Oko tanga nanu. Bako zongi sa wana baba kotangi sa wako ba, si ba monye te nivo wana. Yango te. Na Kongo kuto zwagi mwa chance na ebite soki. Nani yango ya pesa gyo faveur wana poko majij. Ozalagi na mwa position na yome. Olandi ba mouvma Moïse Katumbi. Oturnagi te mama. Oebi batu mingi yo Moïse Katumbi asalaki bangoke. Bal bimana ba gouvernement ba tika ba poste. Oyebi combien lelo baza ko regrete. Ndenge nini ba bamdona ki ba poste na bango pe ba maksolo. Oye ba kanisa ki te ko simba na ba amerike simbite. Oyebi ndenge baza ko regrete. Mama. Mawa mingi. Elo ko sali. Oko ye ba ete o sala ki erer. Ondenge balo baka bozobe salangando. Na mamango penza bandeko, jija zako tata banapona ko bimisa ba moya français. Alors que, ba odien sele kake bele bele kuna osambisa gana français. Ndenge nini oyo français angwe komi mo bulu boye. Ah! Na yoki na mawama ya misu ndenge zalie zako kitanga bandeko. Soki bomoni nga na studio ndenge na zako lubabo maya misu etondi. Kongwe yoki soni. Jiji ya monene. Ba pisi epi ka bamba na dossier. Me yoka ba français. Président Joseph Kabila. Sala nyoso. O mekanan ko kontrole ba jiji. Ba jiji ya miniato. Ba zali e bele. Yoka kaka jiji ya Congo. Oyo ba kimisi na libanda ya mboka. Bazango mona eneti. Ondire ba kimisi.
Joker mogo oya goya go beta masolo pona Moïse Katumbi nzoka ndeba goye bate bakimi sibi mpwaka yoka ka babiloka eko le bana TV5. Moïse Katumbi abande ko mona neti abomba ki penza Joker opoya go beta ngona mikola suka poete ening saba makambu me nzoka nde Moïse Katumbi ebaki teke abomba ki bimpwa ka bande ko tanga bimisi jija ngwa kanisa ki yaki Joker bande ko tanga ba tie jija ngona kati action boy bande ko bimpwaka bimpwaka Moïse Katumbi azana malchance ba makambu tu azo sala poete esimba kote na ye me zo beta kaka ba poto acheki motema na Hillary Clinton poto ache motema na makamboyo ya le 19 poto ache motema na makamboyo susu ya mama oyo juge po babimisi ba monike carte na bango leka na TV5 po kendo loba bandeko mama yeko loba biloba loba bandeko na français mobulu poto ah Moïse Katumbi ozana malchance Moïse Katumbi azana malchance donc ndenge zali wana ba match azoko beta ya banzombole soir atika na ekaka ezali mawa pe pasi. Papa Roger na pesio maloba. Merci mama Rosalie pona kopesa ngai maloba bande ko babolingo to komi na suka ya masolo na biso po ete minute na biso esili kokoka. Bande ko bino moko bouti ko mona kaka ndenge nini mama oyo ayokisi République Sony soi-disant azalaki juge monene me tozali koyeba te me ngai ndenge nazali kotimbela ekoki kozala ete azalaki kaka likangu tango msusu ya mwa. Mokonzi moko boye, mokonzi yana zui ba dossier ala a glisse na kote ya ministre, ministre ya justice, ba sali tu, ba pesi e poste yana. Me soki penza, azali juge po na Congo na ko senga vraiment pardon, pardon, pardon. Et surtout na Francis Kalombo mtabande ko yako beta tolo ko lobake. Ah non, juge a kimi juge wana nde mtabo ko témoigne. Francis Kalombo ko lobela kango li susute pardon po ete yomoko o yo ki juge na bino. Biloko nini ya eko loba, oyoke, mindele msusu bazako mituna, oyo jiji ya wapi. Tangu bazako yoka ke jiji ya wuti na République Démocratique di Congo, bazako ukamu wabalobi, ah! Me jiji yoyo ya ndenge nini bandeko, yoka kaka naba muo français, ndenge azoko kako bimisa yangote, Francis Kalombo, pardon, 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 ko loba kani susu likambwa jiji yote, bo tika kaka bama solongo likakuna, bo loba kani susu te, bo loba susu pona yete. Po biloko asali eza soni oyebike, meme mindele mosusu balobeli yango. Balobeli yango, soni ya ndenge wana. Ah, Moïse Katumbi azana malchance elobi eta mama Rosalie azana malchance. Ba karte to azo bete zo simba te. Yango wana eza kolakisa ete ya solo Joseph Kabila aza ya nzambe. Joseph Kabila aza penza ya nzambe. Moïse Katumbi ba karte to azo bete zo simba te. Moïse Katumbi atiaki motema makasi. Na joker na ye oyo, abimisa ki alobi ete na bomba ki joker na ko bimisa, jiji wana ko yako loba, me, tango ba bimisi joker ango boye, nzoka nde zalaki na yango, bimpwaka. Nzoka zalaki na yango, bimpwaka, bandeko. Botala kaka bino moko bandeko. Na mawa, na posa ko lela bandeko, tango naza ko mbona mamo yo. Bambo mususa zo bimisa bandeko plase gana zalaki na zo yeba te. Nazo kumituna me jijo ya bimeli wapi bandeko posa kolela. Posa kolela tango nazo kumuna boye mboke koti soni mboke kufi na soni bandeko. O jiji. Jiji ango pendeke ba bandeko bete la etolo na ba Francis Kalombo. O jiji akimi na dosye, jiji akimi na ba dosye po ete. Balinga ki kocha e presyo bandeko. Bata la jiji ango tanga fuli muno kwa zoko loba bandeko na yogina mawa na leli na bi. Ah! Eloko de boyi oyo ba Francis Kalombo ba bandeko fuli muno kwa pona kolobo. O jiji akimi, gros poisson, akimi, gros poisson wende yeyo. Ah! Papa Botamba. Na mawa. Bandeko babo lingo, toko mina suka ya masolo na biso, mwekuta kolobate, nako singa kaka boza la bisika boza li, nazima ya bangunga, ndeko toko talisa bino, pasango toko mbela kibino, ya radio, Zumel, Mil, mbawa mingi, mamu ya yokisi biso soni, oh jiji, Francis Kalombo, pardon kolobela kani susu likabwa jiji ote, poete, elakisi penzake, bobomba kibi mpwaka na plasi ya, bobomba joker, asa joker te Francis Kalombo. Bande kubotika la malamu, te tokutani na sima ya
Bangonga, merci. Radio Zoumel 1000. Pour radio, on est à ma tata. À partir de là, il y a des gens en France, nous sommes en Belgique. Allemagne. En Allemagne. Monte volcan. Qui a moyen bien. Keba. Zoumel 1000 les opères qui s'abissent au Macamboyo. Soyez ngami ko na komi, ebo tu nanga so na komi den. Ngami ko na komi soko sakai nanga kaka. Na bengi ka Zoumel 1000. Po e radio wana non. En tout cas félicitations. Je relève ni pour na radio Zoumel. Avez raison. Aïe! Voilà.
lève ça ça. Aliati mon bon papa. De col mouloupa. Aliati mon bon papa. Aliati mon bon papa. Horizon à samba. Aliati mon bon papa. Aliati mon bon papa. Aliati mon bon papa. Désiré Lomba Obama. Saka Hubert Betamona Kati Betamona Atele Makina Kwae Kure Katani Atele Makina Kwae Yajo Salamonie Atele Makina Kwae Kure Katani Atele Makina Kwae Eric Elenamonie Bimba, Bimba, Eric Masea, Bimba www.zoomelmin.com. Et ça nous a pour la bino. La bande était beaucoup à la décider. Si ma banque n'est pas ni.